Voilà, bonjour, bonsoir, Balandi, nous soit des shows Denar TV, merci Naba au Balandi des shows Denar TV. Tu te partager le sous ensemble, kakandine te sur la canabino, papa, maman, Simba, Nabokebi. Nasa di solo moko, maman, nabiso abenga na des shows Denar TV. Maman, zana besoin ya conseil public. Mais avant de mettre le solo, nous avons tombé la bino ba bon débit de la semaine à tous. Nzambalo la batte la biso, tokuta na kato solo la, tobeta li solo. Yaya tobeta ma solo tu. O nyo sweza li solo ya bien, ou yoki ko edifie bat, ou yoki ko pesa batu maele quelque part. Benga de show Denar TV, numéro nanga ngwana, grave na WhatsApp, appel WhatsApp, même numéro. Problème ou eza na Alman, Aren. Alman motu zo pela. Quel est le problème? Maman la biso azana besoin ya conseil public. Yaya. Ce qui m'a dit que je conseille dans le baron, c'est que je vais pour des choix qui sont dans ma vie. Et je vais pour les choix qui sont dans ma vie. Et je vais voter pour les choix qui sont dans ma vie. Yaya. Je vais voter pour les choix qui sont dans ma vie. Voilà. C'est-à-dire, je vais voter pour les choix qui sont dans ma vie. C'est-à-dire, je vais voter pour les choix. Yaya, je vais voter pour les choix. Sunga maman, yaya, tu as besoin de sage. C'est comme un problème à boire. Tout ça, on a besoin de conseils à solo. Maman Outi Kinshasa a quitté la Belgique, na Arène. Maman a besoin de mon toasika. A ou mélite à un apoto, a zana on a demande d'asile. Ma kamba mikanda est zo compliqué. Ya yo ebika mamba mikanda n'denge zalara. Chose grave. Problème est zo s'impose na kati zanin. Maman est kolingana na mobali. Ya on a ebisa rabinou na ba émission. Ya soko yembo kasika. Luka, ouye ba na atana ndambo abatu, ya mabete, atami ba lemi satu na karche, po ome karakocha litoi. Ya ya soko embo kasika zwa maîtrise, kuzara na ba presete. Maramba ba papye, na makambu ya ba sans papye, probleme serye na poto. Ya na kondi mateke obo tabana ka na loyenge, pozo luka papye, nandimite. Nandimite oko luko botaba na lelo na poto polo bibo kabwana. Nandimite. Mama moko te ako sepela. Lobi mobali moko aya botisi oba na prakei. Azate. Me defwa ko zanga kweba liwa ndambu. Ko zanga kweba ndeba erere zo kota na bavia batu. Me landa ni solo a mama upe sa konseye. Mama lobi desho tolingani na mobali. Mama ebi mobali biente. Mama za mutasika na kartye na lobi. Azuz azana na niveau ya ngunda azina mukandate me balingani na mobali
Mama ye ba kite. Kolinga atende ko so linga ina mobali aza ko izole yo na batu. Te. Aza ko izole yo alingito tu na batu. Alingito solo la. Alingite ba relasyon no msusu ya kalaba bengo. Nabi ba relasyon mabete. Ba relasyon a bien oya yo. Aza ko empêche ba benga yo te. Pour quelle raison? Landa di solo. Mama lubi de cho to linga ina mobali. Mobali kako debi. Azo weli sakaka to bota. Oye foto bota. Omoni. Ngandenge nazawa, suki toboti yo kozwa mukanda simananga, ponga naza na mukanda deja ya balman. Suki toboti, yo kozwa papier. Bref, balingana ki, kande batu bakuta na banzela, balingana ki na bango, na banzela batren. Chose grave. E lo kwa koka mweza mama lobi de cho, pour l'instant denge na onlo bato komo vivre na mobali. Toza deja preske sika moko. Mama zo vanda preske nanda kwa mobali. Aza demander, Azana droit ko bima, azana droit ko lala kote alingi par-ci par-là, mais na minute yo mama plus de temps ezana nda kwa mobali. Azofanda deja na mobali sika moko. Mais pourquoi mama eko senga conseil? Mama eko apprendre na sima ya mikolo. Ya kozaka presse to lingani ka na mobali mba amoko kepa na ye. Kozaka presse to lingani ka na mobali mbala moko boke na maambo anzoto. Ko linga te ko za la presse bo lingani ka na mobali mbala moko ke na bazemi ya ya eza ba dega ba kinda na bazemi tambu yebani ta mobali a pese liombo mobali a pese liono mbongo te baza juste ba chéri mais mama zo kende deja ko vanda na nda kwa mobali mama e ko apprendre mobali akimi deja mwasi na bana 4 ça c'est 1 akima mwasi na ina bana 4 asundula bango Banane msusu, bakola, msusu batikali nandako, akimara mwasi aliboso. Ça c'est un. Akimara mwasi aliboso pona nini? Ba comportement mabe, ba mibali ou ba linka ako manipile. Ba problème na mwasi, fenea ya mobali, akimara mwasi aliboso. Akima mwasi aliboso, ake kokota libala, toujours na arène. Akotara libala na arène. A vivra na mwana mwasi msusu kuna chose grave. Kune sika akotara libala avant kutana na mama na bisokolo lisolo. Bavanda na mwana mwasi wana. A manipila. Alakara mwana mwasi wana kubala ye. Tobota erezima ke kote akimaki. Kote akenda kukota libala mibale. Mwana mwasi wana pe abo yaka kubota. C'est comme ça toujours le téléphone. Donc voilà. Mwana mwasi wana pe abo yaka kubota. Alakaka mwana mwasi wana ke nakubala yo. Atindaka meme lettre na famia mwasi wana. Bupe sanga faktiri, nazo ya kubala mwana binu. Bavanda na mama wana na aren, alman, mwasi wana mibale. Abala yete, apwe bambula, akima ye. Tangu akimi mama wana ezapo ayeko lingana na mama na biso oto obeta na lisolo. Sali libala wana waya utiko kima sikoyo. Bazala ki bien. Metangu akuta nina mama na biso kolo lisolo, nde akimi sikoyo nanda kwa mwasi wana po akotaka libala kuna. Pa mwasi wana. Ba vandi mbule bele, me babo tite. Atindaka letra libala na fami ya mwasi wana na Kinshasa, kebo pesa nga letre, na zo ya kubala tu konsor ndenge zalaki. Tango ye ko lingana na mama na biso oya pesi di solo. Nde akimi libala kote azalaki. Akesko ko zo andako. Azunda ko wana ya mbangu, mbangu, mbangu. Ase installe ya mbangu, mbangu po lingana kina mama na biso oya pesi di kolo. Bref, nde mama ye ko mona ye na ndako isika ba ye ko kutana. Or ne balingani na mama, nande mama kumuke vanda na ndako wana, ayeba kivina ete. Mama yeko, kuma direje, mama yeko za la surprise, ba yeko aprendre ye kaka sikuyo. Ke mobali wana, azana onabana na ena alman, na mwasi na ye. Bakabwana te akima nde ndako. Ndake ndako kota ki Mario, na mwasi wa uti kukima. Akimi Mario wana bimi, ayeko zwa ndako na ye, ase installe rapidement, Azui mama na biso oya pesi liko, lisolo. Mama za mutu ya sika na alman. Yangu mama na biso abi papa de show na ye na alman mena landaka yo. Problemo e komelinga na yeba kite mobalinga na yeba kie biente. Tokuta na ika abwene, tokuta na toza selma na 2 mois. Na 2 mois ya pamba, mobali alobi azo tinda letre pa na biso ba pesi faktir ya libala po abala mama na biso kolo lisolo. A meme ta kote auti ko kima tiki faktir ya libala. Nanda di solo ndengeza, akima mama bana, akoti libala kotoyo. Kuna na libala bavanda, tango yeko lingana na mama na biso oya kimi azunda kuya rapid, ake vanda ye moko.
kuna kota uchi okima libala atiki letra libala abalate abalate mwasu ya tiki kuna alakate akima nda yeko zwandako au na minitu akuta nina mwasi ya misatu nde mama na biso kolo lisolo mama lobi desho ta una yoki makambo unyosu ma yesilinga na nzoto na makila mena minitu otoza deja na mobali na ibite suki deja zemi koti po mama lobi bien ki mobali ya komi kolinga kaka babota mobali ya zo senga babota melika mboaze mi mama lobi te me mobali ya za deja kuforse kotindika deja mama babota po saa nini ape saye papie yaona tuni buwe esko kolinga kako bota po na papie lobi boka bwana kolingo bota kaa mwana pozo wa papie lobi vie komi mbilinga mbilinga yaya kombie bazanga ba papie ba bota te mena sima bazwa ki ba papie komo okondi mo bota mwana po na papie mwana mo ba obo tiso po na sentimate me po kaka uzwa papie ya wani ya babulingwa ndengeni iza ba erreur et bela bana ba bota mina ba désordre bu ya foto banir biloko oyo ça dit foto tika ba comportement oyo mais mama na biso azole la mama lobi de show na yeba ki loko te voir même numéro o na zaki nango mobali a lobi azo changer nga numéro alingi ba relation nanga ya kalate pourquoi lingi a changer numéro alingi te azwa information tout autour ya ba connaissance na etang ba banda ko mona ba ngombale secret ko sa nini e kobima. Mais chose grave, déjà secret et continue à mato ya maman. Mais loko maman zo regretté bazana ye déjà. Maman tuni asala nini. A continuer na mobali wana a ko chanze to atika. Ya ya koma na commentaire, komela maman na commentaire ko tindela nga audio te. Ko benga te pona yango. Oze mission to tie en ligne koma na commentaire. Sungande ko no mwasi ya webi. Ba jigolo tolo ba mikolonyo so, bazo manipile basi makasi, surtout bande kwa basi yo bazo ya potosika. Yon epsa abino mama nde kunanga papa, so zana nde kunwa ye potosika. Yaya alanda de show de Nar TV. Alanda. Tanto yo soko yebisi ye, au munu ndi yo lobi mabe. So yo yebisi ye, au munu ndi yo boyi ya linga. Tika ye alanda no kwa bana. Yaya, o no kwa bana. Alanda ayuka o na oloba. Aropesa yo rezon. Parce que des fois ceux qui te embo kasika ba opekiso likambu yo mona ka ke ba yini yo o mona ka ke ba lingi yo te yango ba olo ba bonzo ka ba zo sauver yo yo no lo ba mutu so yini embo kasika soko bolo ba o bimanuka mabe yepse ka ke landaka no kwa bana o ye ba ne poto etambola ka naza mobali naza mwasi to landa biso nyonso ça le problème. Bref mama na biso question eza ke mobali bazana ye deja azara deja nanda kwa mobali avant de rappeler déjà na mobile baza juste na 2 mois et lo mona no salamité même mobile azo senga babota na yebite soki ze messie côté et pour basi pe boloba na bino vérité té na yebite soki ze messie boti mais mobile azo senga babota na 2 mois atindi lettre na famille moi si batindi la facture yo maman lobi de chou na 2 mois ka tozo na mobile ba mo ba pese facture est-ce que c'est vrai en même temps mama yeko tant ya tuna ke ke obala abia balate abotate azana mwa cité azana mwa na tena Allemagne arène mais na minute mama za ko apprendre ke akima na mama bana na ye ba divorcé na lobi divorce te akima akima kenda ko kota libala na ville musus toujours comment dirais-je na secteur musus toujours na arène akima mama bana akota libala bafanda na owana alakaka kubala senga facture akimi na facture alibala kuna abalite ayeko zwa sko nda kune po balingana ina mama na biso otobe talisolo troisième femme mama eko apprendre ngo baza deja na mobali esika moko sa fait 2 mois mama za muta sika na Allemagne conseil nyo ko pesa mama mama za na equation webika pe mamba oninge za kabolinga na ka mbangu directement boke na biloko ase ba problème directement jardin d'Eden tout sur la canabino. On ne sait jamais. Mais conseil nous copé sa maman, maman mituni a continué to atika par rapport ya nyo so ayo ki po na mobali. Na ibite mutu pa chanzaka. Est-ce que mobali pa oko chanze? Ton dengenin ou beza marque ya mobali. Ya ya pesa ka conseil. Des choses de Nar TV ni pour ni contre. Rouge comme rouge, noir comme noir. Rien que la vérité, yaya. Olingina ko soko nani. Mama sengi conseil, eloni yoko ebise. A continue, to ami sauvé. A sauvé po,
avant que le mal arrive ou comment? Biso tolobaka kato chewana communauté pesa conseil sungande kwa mwasi. Sokeza bon chemin pesa conseil à continuer mais sokeza mauvais chemin comment yebisa ini na okosala. Merci beaucoup Benga de show Denar TV na basija bien numéro nanga ngo wana gravé na WhatsApp okuzwanga. Appelle même numéro benganga na ko pesa comment dirais-je na ko yamba yo to yambara mutu tout pesa biso basija bien ko sala bien. Ya le plus important partager votre émission ya to partager. Partage na yo est très très important. Partage na yo e ko tinde la biso masolo. Partage na yo batu msupe ba ko pesa conseil. Ya bande ko na biso basi o ba ya potosika ba ba victime surtout ba o ba ya potosika. Ma dilo lo ba mwasi soka ye potosika o mona mibali nyo sto ndire mibali. Mais tant o ko umela, o ye ko comprendre ke bazaki na ba o mibali te. O regrette na mususu ku ti fala ki même pas boseka na ye. O regrette na mususu fala ku tu te apeso atambo te to o pese mbote. Po azanya mate mais po na buzobo ye ko comprendre kati na ye. Voilà. Yango ya yaso yembo kasika za na maîtrise. Yo ke la pe bato ba yambio, c'est très important. Voilà ni solo to za na ngongo wana pe sa conseil et ko sala bien. Partagez votre émission et me commentez ko sala bien. Ezala ki abino humble serviteur. L'homme de bonne foi, Zala branché, bah émission Zakoya. Pierre réponse. Ciao.